Fantastique Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Oba, na apôtre Christian Moussinga, et pas en aïlo, moro en roba qui ça, les colonnes à buisson, tobe télé ma beau temps. Maman Mbote, la sepele mingi le lo, kumona bine bele awa, le lenge to sangani a selye. Nalingi juste na chamwa li loba, yako yemi salaba mama, musala agribiti reza musala ko neglijete. Moutali bosa salabi langa na mokile zan zambi emu mokile. Et parmi misala nyoso za mokili, musala reza le plus ancien misala nyoso ya bilanga. On a vu ce que Ebi Adam, Moussala Nzamba, Tigela qui est Moussala Bilanga. On a vu si il cultivait jardin Oyoyo, Batela et Langa. Et donc, on a vu ce que le lot, on a vu le côté, il y a Mati, parce que Bato Bazo produit du Baza Moukie. On a vu ce que le lot, on a vu dollar, on a vu Mata, il y a Mata, pour la nuit, production Ezaya Malamouté. Aussi longtemps, on va dépendre en extérieur. Tout dépend de la bamboka libanda, tout dépend de la batu libanda, yango to sala ke ba prier mata. Pour loko ko somba na mboka mususu, o somba ngona fwa kongolete. Kuna ba lia fwa kongolete et senga ba somba ngona ba devise amindele. Tang ba somba devise amindele, tang ba zoya na ngo a côté ke na biso, yango to constater ke biloko to sala nini, ezo mata. Donc, ce qui biso moko, to bandi ko produire a na kati ya ndako. Imaginez ozala bilanga na fufu, wana bilanga na masangu. Dollar mata ekita bana bakozanga kulia ese makambetali ya koboko na bana kulia bana bakotala dollar biso to tamboli na mwa Equateur na ba village akati to moni komas ke batu kuna kuti lo mboka musu dollar ezala kate batu bazo vivre bien bazala kulia bazala kumela. Donc ngina conseil juste na ba mama eux ta sou terre kanga maboko te totalement et longo na lisungi na nzambe pe na ba puis on nzambe azo ko organiser che ba organisation ba ONG o ba ko sunga biso ba accompagner biso mama nyoso tu a chango na motema na place o ba na ko sonisa papa tango nyoso pesa nga lipa bana lobi na poko kuna mafuta na mone ko kakite biloko nga olambi bo ende ngi eh mongo pesa nga kombia tala fufu kuna za ko teba mais ce qui dozo produire biso moko vous avez un problème ou soit mike wana to kokuta na yango te na yango nalinga ki vraiment que maman yo surtout a zakati na biso a même eloko na mutema nzamba pesio makasi poka nga maboko te nzamba pesio makasi wana eza po yo travailler alors kozonga simate na ba initiative oyo tia mutu e nzambe ya kosunga yo azala ko ndima pe na zo ndimi sa make nzamba kosunga yo amen e ko le ka fama lam ça et cet retard ozomona ke ze tandi moko ya munene donc sala bilanga na makasi na yo makambu oyi na voisin ezate makambo kangela mutu mutema mutema mabezo ya koza kozanga soko sala par exemple bilanga na yo ozala dozala na sa etar admettons que ça y a nini ya gombo bobenga nini dongo dongo imaginez so bandi ko récolter dongo dongo wana okoza combien basa dongo dongo teka maka combien est-ce que yo ko vient de ko oyo yo kuna so meli bane lamba est-ce que yo ko vient de quoi zo compter moi $100 $200 so za ne langalo mu meme donc boko sa l'économie ngana ko pousser ba mama ke boza na bano na ndak boza le logoté so la pesio etandi ya musala moi moi na sala ke logoté wana bo initier na kata musala donc bo sanga le longo pour na ko faire avancer libota et nzamba ko sanga te ko sala biso bolamu na ngaki juste na bakisa kaka liloboyo bo mingi kati na biso ko malo mama ko sala bilanga azomo lokwa bazo kitisa ye azomo lokwa na musala mabe lolo na ko sabinote mutu parmi ba tambongo na mukili ezala mutu moko ya legi ba nyoso ya mbongo azala na solete duf musala teka kezali neza musala bilanga bilanga na ye asala ka bilanga ya malala akaboli bozune plus de 3 fois a otika la première na batambo yo sa mukini donc musala bilanga eza musala ko negligete ta nzamba ome ma Israel alaka ki bon na nzela ya Moïse biloko mi balé
Alors, pour vous aller, il y a un anime, beaucoup de bangombe. Donc, parmi les misales à Kala, les habitants, pour bangombe, ceux qui m'ont fait la malamte. Donc, bilanga, na, beaucoup de biboule, les parmi les misales à Kala, dans mon accousin à la maman, sous vos conscience. Beaucoup de la Katia Moussala, le beau Kansame pour accompagner. Minga Batozo Mona, le monde à Bassali Babilang, Minga Barish, Minga Béglise, Yabassalanzam, au monde à Bazala Betandina Bangou. Donc la seule façon pour beaucoup de polo, on a moins de pandas à Bilo Moussou, et ça qui est au côté de la Katia Bissala, mais tu as Bilanga et Kosungayo. Moi, je vais te dire que je calculer dans 3 mois. Dans 2 mois, je vais te dire que je vais te dire que magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.